qui là c'est une menace plus de 2 jeeps y'a bas soda tout le monde y'a bas soda faire des na ba armes belé ba yeh awa na la police bango batindi nani ministre dele, mambo Luamba. Papi mambo Luamba nda tindi ba soda ba yeh awa et pas na biso ba yako tia kutime ya sika na makasi o biso to yebite et tant que biso to sana kutime na mboka o ba ancêtre ba tike la biso ke awa ndenge to za boye to za na liboso ya ndako o ba ancêtre ba tike la biso depuis 1935 botala sikoyo biso to vandi awa sans que basamba makambo ya mabele oyo sans que ministre aya ko justifier makambo o ndenge zali ne maintenant sikoyo to monika ka a ordonné ki chef de secteur na administrateur du territoire baya awa na makasi nyoso baya ko installer kutimia ya siga oto yebite oyo kutu azana age nga kutu na ko kozala mukolo pa na ye donc to yebiye te soka wuti wapi azana ba cimetière ba koko na ye awa te sikoyo lo er to lobi ke no ya zana mboka te awa zana ndaku te menace malamu bo sale la nini na cérémonie na bino na balabala po biso to yebiye te ba policier ba koti awa commanda fête oyo ya secteur ya Kingantoko a ordonné la police a lobi la police a beta masasi ne mena policier wana tangu chef kutimi a keipo a yebisa bango makambu policier mususu a konye chef kutimi na elamba a betie coup de pointe na munoko mino mi bale longwe makila wana bosomo na grand frère na biso a policier zokisi yetangu baweli munduki na policier na bayonette azoki wana bosomo na petite sœur o avandi wapi petite sœur o avandi bosomo na batiki ye ni pa ba policier bazo benda ye ko banana ndaku tina barabara alors bino ba kontina biso ya likolo vraiment bino bolobi ke isengele biso to zwa kimia na Congo Central ba bitumba ezo bandela kaka boye ba bitumba oyo ezo bandela kaka boye normalement kutimio biso to yebite isengele to samba na yesi na niveau ya gouverneur kuna po to yebana po biso to zana mikanda normal o ezali soki ba konti ba sengi yango ba komona kutimio oyo aza installer le lote a succeda nanu ancêtre na ye oya tika ye ancêtre wana susu a succeda mususu papi mambo Luamba mais papi mambo Luamba ya lobi ba installer kaka kutimie o na